Siko ya bangi azo asoso surprise. Alo bifo ko memango na malembe. Ko mema memi na malembe. Sa prepara ki nenga ko sala. Mbala moko. Ayeko zwa yi botu. Karine mokonza zwi ndako. Bongo susu tala ndako. Ngo kel ndako. Quel quartier, quelle cité. Donc Myriam Bisikaza Bandeko. Na koko benga ngo vimba te. Poso ki ya vimbi. Myriam Mokonzi. Makambone komi kindoki. Atabino moko na kanisa. Rancune. Ya Myriam Mokonzi. Envers Karine Mokonzi. En tout cas, ezangina kombo, ce qui kaka bolandi ba témoignage ya janvier. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonete. Mbote ba toyo balingaka, rando na ba oyo balingaka, rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote ba namike na ba bébé. Bote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, bije ya mbongo oye belé. Myriam Mokonzi acha na oya bébisi. Po kaka na ko détruire Karine Mokonzi. Me ako ki kakate. Li kambako kambwa azo lembate. Yangonga nazo tuna. Benefice nango nini. Eske Myriam Mokonzi aza sir e certain un jour ako tendre Karine Mokonzi ubie koma. Mbongo ango apesaka pona nini. Poka kaba yeba azana rando na Karine Mokonzi ou bien koma. Pourquoi azo continue toujours kolinga basa la Karine Mokonzi mabe na mafinga pe physiquement. Po Myriam ndenga lingaka mabe ya Karine Mokonzi. Alingaka ngo kaka na mafinga te. Alingaka Karine Mokonzi asila. Alinga Karine Mokonzi amona passe. Voire même na kanisa, même liwa asuetare yango. Malinga liboso Karine asila. Akoma na se. Akoma kumona passe. Aloba atangu na zaraki na Myriam Mokonzi. Myriam azaki na raison. Si manangu ako bimama kwanza. Anyoka masusu na maladi. Si makufu. Parce que na moni. Lika mousu na kukulo bate. Na model. Ya el na mounene. Oya zanango. Puna Karine Mokonzi. Souvent. Pato bele tang babenga ranga. Alobaga papa robo. Yomuto alobaga mwa makambo. Eske Myriam Mokonzi. Azalaga na kanda nini. Na mwana batu Karine Mokonzi. Ngana alobaga ntuka na yebi elogote. Nga pe na landa kaka, neti bino bo landa. Meta muna zo tala. So ki a solo li na moutou a lobaka li ka moususu. A ke koto a lobi li ka moususu. Na lobi oyo yo zandengeni. Si koyo batu nyon soba luka kaba yeba li kambunini ya kanela kari. Janvye si koyo a oto loba. Myriam alobaka na ye. Janvier, nga soki Myriam na beba na Karine pona ko defendre yo na Jael. Bandeko, soki penza Myriam Mokonzi a beba na Karine pona ko defendre Janvier na Jael show. D'avance na likambunini. Oyo soki ba bebani azala na kanda tilelo, gyera munene na Karine, en plus a bebi sagambongo. Po sikoyo, azana bala mambre te sima na ye, ma pesa mbongo, po a pesa na Karine, azo bimisa,
na mbongo oya ye, na mbongo ya bana na ye, na mbongo ya nyongo. Azo tinda. Eske bandeko. Azo tinda ngo kaka. Po, akote la ki janvye na, na jel. En tout cas, azana beski zawa. Sokwa kei, paya marilor, akoy makambo mususu. Nga iso kito bebana, alobi bilobela. Yango Miriam Mokonzi, sikoyo 2021 oyo. Nda kwa Karim Mokonzi. Karim Mokonzi, après avoir kobima na France azongi Belgique, bazako zela batala soka olala wapi. Miriam Mokonzi, azako zela, atala bisika Karina wado filme sikoyo, akomu vanda mwali bela po mando fingaye. Bo, atinda batu. Po atindaka, ataku talobina mami susu teke bo finga, me soma mbongo soko ye, bangomo ba ye bike, mbongo ndenge ye po na finga. Ah, Miriam Mokonzi. Sikoyo Karine Mokonzi azongaki. Ba tche makelele te. A tche makelele te. Bo kanisa teke azaki na posa o tche makelele te. Azaki na posa. Ndenga tchaki tangu tigre baswanaki akendaki. Karine akendaki pa ya afilora. Sikoyo bangi azo asoso surprise. Alo bifoko memango na malembe. Ko mema memi na malembe. Sa preparaki ndenga ko sala. Mbala moko. Aiko zwai botu. Karine Mokonzi azwi ndako. Bongo susu tala ndako. Ngo kel ndako. Kel quartier. Kel cité. Do Miriam Bisikaza. Bandeko. Na koko benga ngo vimba te. Poso ki ya vimbi. Na imi niko suka te. Miriam Bisikaza. Ah, ngai. Na koko lo bape depression te. Bon, kombo toko luka mwa pre, po wana ba yeba ango, meme pa na ba mindele, wana foko yebi la mkaka na ba Kongo, ubiye na Angola, na kote ba Kongo wana, ata na ba mbanza Kongo na wish, ba ku explike logo nini Miriam mazozo wa shiko na minicho. Bo tala, keni pia na yambi, janvye, Miriam mabengiye, alobi emisione legagi mabe, ukwe kutune makambo wa bongote, keni pia na zongi lisusu po lobe la janvye mabe, ayako loba, voyage balinga batine na Dubai. Miriam, nyoso wana kaka, pona ko détruire Karine Mokonzi. Kaso loba ki janvye ango ko meme na poto. Poto ango shikoyo. E koma ki Dubai, yama loba. Ah, Miriam Mokonzi. Sozwa kombo, kombo kilo, Mokonzi, chef. Sale la kombo wana ba pesa yo. Soki polingo za na leki loko la tanya Mokonzi. Probleme za te. Oza deja na arma Mokonzi na yo ken piana. Soko lingi pe kombe kokana. Ozwi tanya mabedi. Ako maga tanya Mokonzi wesh, wesh, wesh. Eh? Oh. Miriam Mokonzi. Boni yo boye mama. Olo bako bota ma yo moko. Oza na yeyate na leki te. Eh, sikoni ngo kangamali pasa koma. Mene, angaye. Mene, ozana bana ya basi. Mutu soka bota miye moko. Soko komina bana. Bakomine tibande konote. Bakomi ba ser na yo. Ba fred na yo. Ah, Miriam Mokonzi. Wesh, wesh. Tala sikoni ngo zo sufrir. Ozo sufrir ne kip no nyonso wana. Eh, Miriam Mokonzi. En tout cas, histoire no, ezo sa la passe. Bon, passe pa na yo moko makasi. Si mana batu no bazo ka sou passe. Po, bozo koka karinte, atali nzaka, atako to souki. Souki karina bwaka ta soy, soy etikali wana bozo koka, même pas soy na ye. Mozo ndi makako continue. Ah, Miriam, si gozo konte na ken, ken azata na motu te. Mura soldat na yo, yepe asala ka maka motu na strategi. Bakisa ka mbongu bele, wana mura osala na ye. Batisa volume.
oyo banda ko pese akomo mona ngo mukie ezate ka komo zona valeur te me azotala ke ozana bato na Congo te na minute o mura yebike oyo akoko loba kaka internet ningani ezaye alors faut bakisla imbongo mais bon problème ngo nde ato bakisi mbongo makamba ngo okoma pa karinte ata karina yokiango ekota ke bimi wu eke vanda pemena ba chinois ba chinois tanga ba kuzwango ba sali yango nini maladie ebimi mikolo ba tinde li yango bongo yo sala nini na 29 odo bimisa mbala moko zo kotisa oka pim pam pim pam e community bat bazo beta ping pong yango Miriam en tout cas nga conseil ni ko peso continue kaka pongelo ko nalinga ko yebesa rando poso ko po tiki na komo mono susute na ko bandingi ni rando sili nga y continue isa makamu na yo nga ni internet na yapo na nini batoto ba yebinga papa rando nga na yapo na pete na chaka nde mateya ya mama Charlotte po dozaka neti nazo cha mai ve nazo boxa ngomo nda mamai ata koka yango ezalaka bongo me nga na yila nde rando bon Miriam chika malamu er moko siko kozongisa no te pesanga kaka réponse ata na ventine ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos olanda Elengiakomba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss et on a la pesa on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, na bakalinga kelengia komba, Congolais TV vraiment. Ngambo na zana, chez na kitoko. Ya posta so jipe kia mata a ebos de bos ya ni amaya danje. Donc on va se mettre au la zaki. Bu, ya bos na biso jipe kia ma. Eh, nzambe na ngai. Ba bos bazali eh. Ba bos bazali. Eh, jipe kia ma, le bos de bos. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na koko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.